Congolaises et Congolais, chers compatriotes, je voudrais avant toute chose remercier l'Éternel Dieu pour toutes ses bénédictions. Permettez-moi ensuite de m'incliner devant la mémoire de nos compatriotes et de tous ceux qui ont perdu leur vie suite aux activités criminelles de groupes armés internes et externes et surtout l'étendue du territoire national. Euh, cour asali malamu hein? Katumbi il n'est pas congolais nyonso wana tolukaki paix cour constitutionnelle ezali haute cour alingaki na ntango tozali toza na guerre apesa paix nde afavorise moïse katumbi akei mais moïse katumbi comme un étranger akozwa mokolo moko te ya mibale moïse katumbi na français ya mokuse akobeta badiscours na kati ya oni ndenge hein? Hein? ya mibale moïse katumbi soki opesi ye to trois papier mpenza boye atanga yango akokoka te. Lutte contre l'inversion de valeur, l'intelligence au service de la nation. Napesi bino mbote bandeko balandi ya Reaco News euh, Télévision mpe bokolanda biso na John Ngefa TV 2 mokolo ya lelo mpo tosombi tinya makanisi na mambi maye matali ekolo ya biso République démocratique du Congo. Jean-Luc Mélenchon awa na engumba Kinshasa alobi te bazali ko condamner soutien ya bayi Rwanda na groupe rebelle ya bayi M23 pe agression militaire na mambi maye matali territoire ya République démocratique du Congo. Alobi te bazali ko affirmer likambo ya fraternité oyo ya bango na biso bayi Congo. Tokolobela yango mokolo ya lelo bandeko balandi. Verdict ya Cour constitutionnelle sur les requêtes oyo ya 7 Kikuni contre Félix Tshisekedi. Namonaki article moko oyo bakomelaki ngai epai ya maître Nico Maengele, alobi te makambo ya nyamunyamu etondi na se. Tokolobela yango mpe na mwa mokuse. Seule préoccupation, c'est de préparer pour janvier 2024 la remise et reprise à la présidence de la République entre Katumbi pe euh, ex président de la République Félix Tshisekedi. Maloba ya maître Hervé Diaké, ses porte-parole ya Ensemble pour la République. Tokolobela mokolo ya lelo ba ye ba kolanda biso chant pe danse ezalaki na cour constitutionnelle après qualification ya Moïse Katumbi comme président, comme candidat président de la République. Tokolobela nyonso mokolo ya lelo, tokobomba ata eloko te. Affaire ya mai matali passeport ya Moïse Katumbi, tolandaki euh, Francis Kalombo na Riako apesaki mbela wana. Eliezer Tambwe mpe na ngambo na ye akendaki kosencharner contre euh, camp ya Moïse euh, Katumbi. Docteur Mukwege fait trembler, aningisaki euh, kikwiti mpo na basusu balobi ke makambo yango esalemaki bongo parce que la plupart ya bato basalaki mosala basali mosala na bango bien te. Mama na likambo ya mokolo ya lelo ezali bayi ecclesia ya réveil monte au créneau, au créneau pardon, contre euh, Christophe Mboso mpe bazali ko exiger ba excuse. Est-ce que ezali point de vue ya mwana mboka prophète John Ngefa? Tokobanda nde na yango parce que tokomona qu'est-ce qui se passe mbilinga mbilinga ecclesia ya réveil na bayi euh, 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 balobi te bakosimba institution ndenge balobi. Prophète John Ngefa akoloba ni azali na camp ya Dodo Kamba, camp ya Olangi, camp ya kaya mpo masolo niveau ekokendela awa iko okelokendo bokodécouvrir yango. Bokulaka losango. Nzambe aleki bango nyonso na nguya mpe na makasi. Mama Tatiana Osango motetele oyo aliaka loso mpenza na mafuta ya mbila na pondu mpenza, soki mpe mwa mafuta eleki awa, akoki kopela yango pe pe pe. Nzambe azwa lokumu. Mama Tatiana, pesa ngai losako mosusu. Bobulaka losako. Namona mboka ya bolole lokola mboka Congo démocratique te. Po makambo yango ebongaka te. Oh. Eh, pesa losako mosusu. Bobulaka losako. Nasala erreur lokola nabotama Congolais, fallait botama Congolais te parce que oyo tomonaka na Congo ezalaka na mboka oyo. Bobulaka losako. Crocodile mokonzi. Na biso na nyonso mama Tatiana, il faut tobondela Nzambe oyo apesi biso eh, apesi biso pema na bomoi. Tata, topamboli lisusu Tatiana Osango na koya na kati na mbula mpona kozwa basango oyo ya mboka. Topamboli mboka Congo démocratique, tika yesu oyo koleka nkolo ozala kati na biso, sunga biso, batela biso, bana na biso, bosukisa na biso na nkombo na Yesu Masiya oyo azali mokonzi mpe mobikisi na bileko biso seko. Amen. Amen. Ezosamba mokuse mpo makambo eza ebele tokosolola. Makambo eza ebele. Prophète John Gefa, epai na bino nalingaki tobanda nde wana mpo yango nde moto ezali mpenza na actualité epai ya bino bayi ecclesia ya réveil. Qu'est-ce qui se passe ntango bokomi kosenga na Christophe Mboso aprésente ba excuse? Point de vue. Église de réveil ezali kaka RC te, NRC mpe ezali église de réveil, NRC mpe ezali confession religieuse oyo tozali na même arrêté ministériel oyo tozwaki yango na le 11 octobre 12e mois 2011 par ordonné par l'ancien chef de l'État Joseph Kabila, apesaki na ministre ya justice apesa biso mikanda wana. Okay, wana ya NRC. NRC. Parce que église de réveil batelemeli Mboso, bapesi baparole moko très méchante, ezalaka te. Toza bakamp na bakamp na bakamp na bakamp na bakamp. Apart mpe baéglise de réveil, toza mpe na baplateforme eza na kati ya baéglise de réveil. Bazali mpe indépendant, bazali mpe indépendant. C'est-à-dire quoi? Ka wana bafaiseur de roi, ka wana oyo eza na badictateur sanguinaire, ka wana ya Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit, okomona Kakenza, okomona Mukuna, donc okomona Soni mpe akendeki te, okomona donc bana ka moko bango nde ce sont bango nde bafabricateur ya bachef religieux. Or ke ezalaka te, baponaka na bosolo na bacritère pour être le président légal lokola papa André, docteur André Bokundo na kati ya protestant. Ntango Marigny azalaki évêque, azalaki ye mpe aye na kati ya CC, azali komema yango deuxième mandat na yango tranquille, akende yango. Bamemi ye na deuxième mandat parce que asalaki malamu. Asalaki malamu mpe azalaki na cas moko bazalaki koreproche ye ezalaki te, parce que bato mabe bazalaka te, parce que c'est un modèle oyo 1 Timothée, 2 Timothée, 1 Timothée chapitre 3 verset 1 à 4 ezokoloba mpona ozala un évêque, un ancien oyo azomema lingomba, il faut ozala na tempérance, douceur, l'amour des gens, la bienveillance oyo akopesa. Bolingo kozala ndenge nini? Ce sont les Jésus le coopérant ekoti, Jésus le coopérant, bakotisi yango le coopérant. Donc quoi, pinele ya kati église de réveil oyo nyonso bazobunda lelo, mama Tatiana, à cause de l'argent. 1 Timothée chapitre 6 verset 10. Moi, en tant qu'évêque, en tant que prophète, en tant que religieux, na condamné yango. Ngai nazala évêque te, évêque eza ancien d'ancien. Nazali ancien, moto asali déjà ba 18 ans, 20 ans de carrière comme pasteur, comme titre te. Évêque a moto ancien d'ancien. Nazali pasteur lelo ya 50, 3 ans, 10 ans te, plus de 20 ans. Mais toza ndenge toza bacollègue, toza bacollègue na ministère. Mais ngai naza kuna te, babenga kuna ndenge ngai aza na ka mosusu, nakende kuna ndenge nini? Nani nga nani na NRC? Bato baliaka lokoto te. Te te, cope eza partout, oya bango eleki epai biso mpe ezali de ezali ya cope takendeki mana mbala ye nde wana président okolo cope ye te. Mais ngai naza kuna te, yango natelemelaka bavaleur, natelemelaka yango. Ça dit quoi? Comment bato batelemelaki Soni Kafuta? Ezalaki kaka Kakenza, bandi ebandi brave Mukuna. Donc ce sont les batie église de réveil na mopotu. Bango kaka. Bagroupe wana oyo Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint Esprit. Dieu le Père. Kaka eza Dieu le Père. Dieu le Fils. Hein? Dieu le Fils. Dieu le Fils, nani? Brave. Bravo. Eh, Dieu le Saint Esprit, Soni. Bravo. Tata moko wana meme na église te. Il ne prêche pas. Abima kaka boye Melchizedek. Ça dit quoi? Hébreu 7, verset 1 à 4. Abima kaka boye. Dieu le Fils. C'est lui qui coordonne le tout. Oh. Et ce sont les équilibres coloquites sauvages. Donc la mort est entrée dans l'église. Ce sont les coloquites sauvages. Et ce sont les dictateurs. Hein, Baye na ebola na église. Baye na poison. Batiki mateya malamu. Balongoli fruit. Eh, balongoli fruit ya Saint-Esprit. Jamais kuna bakondanaka. Bakondanaka biloko lelo ekoti na basalite ekoti na église. Lelo bakondanaka leader te. Lelo bakondanaka ba formation te. Bakondanaka lelo ba kindoki te. Hein? Ils ont poussé bango po ete bato wana bapesaka bango misolo. Lelo église ekomi wapi? Lelo église ekomi wapi? Lelo oyo tokende tozonga mama Tatiana Osana. Moi, nazolanda Jean 14 verset 6, je suis le chemin, la vie et la vérité. Pourquoi soki likambo ezali na bayi mboka basali na Nzambe, pourquoi tokosangana te? Tosolola, hein? Tozwa compromis moko po tokomisa ngo na suka te ndenge. Comment ekomi deux camps, deux camps, deux camps. Là où il y a la trouble, Dieu n'est plus là. Kokanisa te bato kike Matthieu 24 25, plusieurs viendront sur mon nom, Jésus est là, Jésus est là, le français, Jésus est là. Or que kuna nde Jésus oyo babengaka mpenza bar Jésus. Nzambe akima bango, abwaka bango bapola. Bato wana tous sont des pourritures. Ils n'ont pas Dieu. Parce que moto na Nzambe c'est comme Ngefa. Agangi ozoka ke c'est un fils de lion de tribu de Juda. Ozomona baza wana kola nini Apocalypse biso na kati na mokanda na 3 verset 14 à 15, ni foi ni bouillon, ni bouillon ni foi, Nzambe asanja bango. Comment yo un homme de Dieu? Papa Kakenza. Nakoyebisa eloko nini ekufeli eloko bakoma na yango. Papa Kakenza, Yesu ayaki monoko mabe. Mais Pilate asukisaki na fini. Pilate cherchait tout à sauver Jésus. Pilate nde nani? Ah. Nani? Neti na masolo tosola Pilate nde nani? Kakenza. Bon Jésus. Jésus? Kamba. Oh. Ozo komona yango parce que Bible ezobisa biso Bible te, mais Exode 20 verset 7, tu ne porteras pas de faux témoignage avec prochain. Boakize, boakize, est-ce que bino boya saint? Hein? Bino boyimi valeur ya bato te. Donc baaccuse Dodo Kamba. Eh, sikoyo bango base Romain 3 verset Romain 3 verset 10. Personne dit devant Dieu. Nani apeshaka te? Hein? Nani asalaka lisumu te? Nazo na Dodo Kamba, nazotuba ngai nandimaka oyo babengaka bavaleur, bato baza délaissé, ezali mission na ngai. Bon, soki yango elako yango elekaki mama Tatiana Osanga, pourquoi baekiri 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 coup d'état spirituel ekota na église? Un coup d'état, est-ce que tala catholique azoseka biso, protestant azoseka biso, musulman azoseka biso, tala kaka na bangumba ngumba archevêque nayebi biso yo lelo papa noir akobi nalobi pape noir akobima lelo na Congo na église de réveil. Mais archevêque azali, baarchevêque bazali no après archevêque ezala nani? Papa wa Rome, papa wa Rome akobima lelo awa kaka ngumba ngumba ngumba. O Matthieu 23 elobi verset 4 à 5, ils aiment Papa wa Roma ndaka likolo na bango nyonso na église ya catholique. Mpe kaka ezala koma papa wa Roma wana kala mingi te, bravo ni archevêque mokili oyo sikoyo ozomona yango. Donc bazokamata kitribalisme, coterie, bakokotisa yango na kati na église ya Nzambe oyo tobengi bango coloquite sauvage. La mort est entrée dans l'église de Dieu. Mais coloquite sauvage yango basala wana te, babingi nini? Jeudi lekopela po tokende kolia kaka na bakonzi bango basala oyo oyo. Bondima bango te, bato ya miyibi, bondima bango te. Kiri nous avons des pasteurs, bana ya pasteur te, baza koembrouiller bino bakonzi. Hein? Papa Baruch ne peut pas faire de telles bêtises. Hein? Tobengi papa docteur, docteur André Bokundwa ne peut pas faire de telles bêtises. Nazongi na lisusu. Docteur André Bokundwa akoki kosala babiloko na bino ya bosoto wana te. Ni même cardinal akosala yango te. Même chef militaire imami akosala yango te. Ezaka ekiri wana mama tolembi yango kaka boye. Soni va te destituer. Eh, osala boye te, oleka boye te, okende toilette te. Tout cela tokosuka wapi na église wana bango bazokende kati na yango? Est ce que makambo basali sikoyo ezali même église de réveil wana bokebisi lelo Mboso? Même église de réveil ekebisi Mboso, parce que ça dit quoi? Tokamati na 1 Corinthiens chapitre 13 verset 1, toute autorité vient de Dieu. Hein, maman? Toute autorité vient de Dieu. Jésus était fils de Dieu, il était Dieu. Hein? Mais Pilate abetaki efimbo. Mama tatonoki yango parce que oto Yesu abi na nini? Peso ya Kaisala Kaisala oyo ya Nzambe ya Nzambe. Comment Dieu le Père Kakenza akoki kozwa courage wana mais pa bango makambo nyonso kaka président nsima na biso président nsima botika kotiaka président bato guerre ya mboka botika président koorganize élection botika kokosaka président il est dernier baye na guerre ya monene bakosaka coup d'état spirituel est entré dans l'église de Dieu kolokite sauvage ebola spirituel mopotu. Alors biso boyo tozali mpo badéfenseur yango, on doit pas kondima yango. Nous condamnons. Nazali na kati, mama, nazali na kati parce que baaccusation eza fausse. Ok, bawelele eloko nini? Ntango Dodo Kamba aleki akoma président ya église de réveil, Dieu le Père aye, ake na biro na ye, abi: "Namoni faut nazala archevêque." C'est-à-dire quoi? Nazala likolo ya Dodo Kamba, mais aza na fonction te. Mais Dodo Kamba, bapasteur bato beli ye, baévêque bato beli ye. Dodo Kamba: "Yo kozwi likolo na ngai ndenge nini? Titre archevêque ezalaka te." Basali to baccord. Alobi: "Jamais, papa." Lelo oyo papa André Bokundu oyo, docteur, lelo azali wana, mais boclere akende kati na yango, ayebisi eke: "Je vais te destituer." Ebandeli abengi Dieu le Fils, hein? Celui qui n'a pas même l'église, qui ne prêche jamais, il est toujours entouré des hommes de Dieu. Dieu et, et Dieu le Fils, il se proclame azali évêque, évêque église te, oteyaka te, hein? Et mener des troubles et il prononce: "On a fait un coup d'état, on a fait un coup d'état spirituel." Alors ya mibale, baza koreproche Dodo Kamba mpo na ete mal gestion. Ya misato, Kakenza Dieu le Père a fait au moins 20 ans na église de réveil. Tangelanga hôpital nini, hôpital moko Kakenza tonga mpo na église de réveil. Asala ata hôpital moko te, ata moko te. Mais docteur, docteur, non, mama, il faut tanga kumango malamu, il faut tanga donc révérend docteur André Bokundu awe. Tala biloko esali ya minene, mais soki akenda okwa ngai ka docteur, il faut docteur osie monoko esali boye parce qu'il est propre. Ok, oyo ya bango badocteur, tala, yoka oma docteur na bango, docteur, donc parce que mbebu nyonso na eloko ya malonga te. Mais c'est docteur aéroport ya Lwalaba, tamonaka docteur. Sikoyo bato ya bavaleur lokola batata na biso wana, mais biso tobini na kati ya église de réveil, ebini wapi? Ebini na kati ya protestant. C'est ça, parti sept âge de l'église, hein? Tala papa oyo ndenge aza na bafruit ya Saint Esprit, ndenge azomema na bacritère oyo Tite chapitre 1 verset 3 6 azoloba. Lokola papa docteur, il faut sala monoko bokwa mbubu. Docteur osali mbebu boye, il faut oyo ekangama boye bien. Docteur biso, docteur ozalaka biloko ya mabe, kolokisa bambanga nyonso efungwani, bandoki papamba baza kuna, bana eloko nini? Ils n'ont pas Dieu, ils n'ont pas Dieu. Bani ya bato wana balingaka mbongo, tout cela c'est l'argent. 1 Timothée chapitre 6 verset 10. Sikoyo ultimatum wana bapesaki Christophe Mboso, président. Mais yango alobi gouverneur akoti na makambo wana. Christophe Mboso azali troisième personne de la République. Président de la République, président Sénat, c'est Mboso, hein? Mboso akwesaka premier ministre, akwesaka baministre, akwesaka bato nyonso. Alors mutu ya valeur boye, yo bimi, oyebi ce que azali donné à César, kotelema na orgueil, c'est l'orgueil, les coloquies sauvages, les Ebola. Donc ekaka Mboso a raison ya kotraite bino bongo? Mais Mboso a raison parce que azomona ke tala, soyez les imitateurs de Christ. Kozwa bambongo bokosaki ye, martyr etonda te, to mosusu kanda. Mais kanda wana, mais batika moto asala manda na ye 2025, botiki ye akei. Alors kosala bacomplot wana, kakei ya kotelema, apesi déjà combat na église de réveil, non ENLC, parce que Mboso akoloba baministre bakosiége. Soki ministre oyo atali makambo ya bajuste, que dit la Bible? Romains 14 verset 4 elobi boye: les juges, les magistrats sont les ministres de Dieu, ils vont tracer l'affaire dans la sincérité. Soki ngaka tokokani te, me mwasi na mobali basukisaka wapi? Na tribunal. Tozila tribunal ekata makambo. Pourquoi boza na précipitation? Rekani l'église ekomi wana. Soni, soni à vous, l'honte à vous, soni à vous, parce que tokei wapi? Tokei lelo wapi? Ekomi église de réveil, église de réveil, église ya babumwe bakopera. Honte à vous. Honte à eux. Honte à eux. Ce n'est pas moi, honte à eux. Honte à vous. Non, honte à eux, honte à eux. Kaka na Matthieu 23 verset 5. Naza kuna na na docteur mama. Eh, naza Jésus de coopérant te. Oh. Hein? Jésus le coopérant. Honte à eux. Les Jésus le coopérant. Hein? Hein? Honte à vous les coloquites sauvages. Honte à vous les Ebola spirituels. Honte à vous. Honte à eux. Honte à eux. Honte à eux. Les coloquites sauvages, les coopérants. Bazaka kuna, Dieu le Père, quel orgueil, c'est moi. Parce que ça, université, ba diplôme, il y a ba docteur, le coup là, docteur Bokundo, azana 3 diplômes. Atamboli mokili mobima. Ayebi ko maîtriser mosala na ye lokola révérend docteur André Bokundua. Bokozwa boni yele santale kalo glendo ngengengengenge oyo mosusu wana Dieu le Père aka na église moko, Dieu le Père na église moko, sikoyo Dieu le Fils akoteyema eza te. Botika bokotika bato bambulema. Mboso akomitika te. Comment pasa bifusa biso baexcuse? Soki basengi biso baexcuse te, on va vous attaquer. Bokotake Mboso na ndoki. Mboso akemba moyaka wana, akemba na biloko na bino ya papa wana, kosimba ye te. Moyaka wana akemba grave. Yoza Mboso, moto abena Molière, nyonso yaka aventure te, théâtre te, akobanga nde nyonso yaka théâtre te. Mpona mokuse tokobeta na bibotu. Ndenge alobai, nyonso ya théâtre te, ezali mpona bibotu. Bibotu ko donc bacré nani moyaka kolaka tataka moyaka aza boye libolo akobeta yo. Talaka papa molia ibubutubutu po akoki te nakoka Mboso. Alors acréer incident moko. Mama, Nzambe abengi biso to chercher paix. Ça dit quoi? Hébreu 12 verset 14: cherchez la paix avec tous. Moto na Nzambe atambolaka na bafruit ya Saint Esprit. Galate 5 verset 22: la patience, l'amour. Oyo baza na yango te. Azoprépare guerre, yo basoda te, guerre mbongo mbongo te, guerre matoliste. Biso tuna bino matolo na matolo, ngaliaka mingi. Bango mama, bango bazaka epai baprésident, epai ya banani, tout ça matolo na matolo. Yo kopana na Mboso ozolokota 300 000 $ par mois, aza na 2 millions 500 000 azogérer par mois mpona parlement. Mais bango bakovote mpe bango te. Bamboso tokovote bango te, basala eloko te. Ozomona, tikanga makambo na mosusu, tokende. Bango bozoprépare guerre, bozoprépare guerre. Mama, ozokosanga na guerre mosusu na komi na kuna ezala kuna makambo na Nzambe. Pardon, limbisanga mama, osanga pardon. Ozokomona bozobimisa guerre na l'État congolais. Alors sikoyo ntango tokovote bango te, basaini basaini baliaka bango moko, baboloka bango moko. Ekomi na ntango na vote, batuma toza climat tropical oyo ya moi, bazwi bainjurukable, baye na bakanzaku na toi. Alors injuruka, soki olati yango, ezikisi yo bakwakala grave. Yango balataka yango te. Bakovote bango te, tokovote bino. Bosaleli bacongolais nini? Bana kwangu, bana Équateur, partout, fungola miso na bino. Bible ezokoloba, Ephésiens 5 verset 14: toi qui dors, réveille-toi, l'Éternel t'éclairera. Bazwi sikoyo bifutaki, batia les corbeaux de renard. Maître corbeau, si un arbre péché voyait son bec un fromage, alobi kokoliko, afunga monoko, ekwei bale. Biso nde bambwa na bino, bokopolololo ya nkumba nkumba. Ngai songolo, tokovote bino, bokotula mikolo mbala oyo. Peuple elei. Mama Satani, tunanga na motinga mosusu. Bokulaka ye losako. Mboloko akona na Nzambe mpona azalaka lolenge na ye. Yoka, candidat présidentiel, tokamati badéputé, bagouverneur, bapesaka mwa eloko mpo tovote bango. Bato mpe bazolia, bavote mpo mbongo ya Congo. Mais baprésident de la République no bacandidat, tovotaka bino ofele ofele na frère, bapesaka bato te. Bango mpe bayaka nango. Bapesa mpe population balia nanu. Bon, ntango bokoma place wana, bokoyeba peuple te. Et Deutéronome 1 verset 13: ntango bokovote bato bakoya mpo na bino, Nzambe alobi bovote bato ya sagesse, science, intelligence. Bovote bembusu te, mpo bakosala bino eloko te. Bembusu bamosusu bakende na députation wana, baboyeba bakota na député, bato nyonso bakota na député, baboyeba bana na députation na bato pusu malo bakota. Mpo bato kanga na moto te topostule te, tout le monde a postulé à cause ya nini? 1 Timothée chapitre 6 verset 10. Ozomona peuple afungola miso na bango mbala oyo. Tala baeglise oyo bakozala modèle. Philippiens chapitre 3 verset 17 à 18: soyez les imitateurs de Christ. Mais nous sommes maintenant les imitateurs des idolâtres, les imitateurs des escroqueries, les imitateurs de l'argent. Botowela eloko, pesa eloko, zwa eloko. Est ce que mboka ndenge oyo, Nzambe akangola yango ndenge nini? Mboka ya na mbutu mbutu. Mboka ya na mbutu mbutu. Mwana mboka prophète John Ngefa, tolingi tosombi tinya makanisi mpona yango. Prophète John Ngefa, toyambaka yo mbala o mbala, olobi te Moïse Katumbi akotikala kokoma tata mokambi ya ekolo ata mokolo te, abosana. Mais oyoki mpe mbela ekwei kuna na mabima ya matali cour constitutionnelle, ndenge oyo balobaki lobi ezalaki fête ya kosakana te mpo na camp ya Katumbi. Balobi te bakozela déjà na décembre, na janvier 2024, victoire ya Moïse Katumbi. Mama Motetela Tatiana Osango Ifoku, bato mosusu barevaka na vie ndoto ya baba. Moto ayeba yango Nzambe na baba ye moko. Me mama na akoyeba ndoto wana te. Ozoka mama, lelo bolobi ntango moto achange nationalité na ye, akoyi mwana mboka te. Hein? Hein? Moïse n'est pas congolais. Même cour constitutionnel apesi nde kimia. Tolobaki boye, tika ete cour constitutionnel bovalide mandat na ye, akɔta. Mpo soki olongoli ye te, esali ngai bien mpo ngai nalingai balongola ye te, parce que soki trouble ebimi na échec na ye o te, mpo Moïse Katumbi azalaki te, oyo azalaki na kati na yango te, ezali bien. Et puis bango tu batia, parce que bakozwa ata mbala moko te. Moïse Katumbi, bozoluka ya tia wana Serano, le clair, loli clair, loli clair, atia wana nationalité douteuse. Aza na trois nationalité: ya liboso juif, ya mibale italien, ya misato zambien. Sikoyo mutu ya ndenge wana, 0 congolais, ata tondimi yango, okovote mopaya? Deutéronome 17 verset 15 elobi boye: ntango bauti na 430 ans na bombu ba Egypte, ntango bozokende na Kana, bopona mokonzi, bopona mwana mboka, mais bopona mopaya te. Soki boponi mopaya, bokonyokola mpe akoboma bino. C'est que nous avons vécu ici 18 ans de pouvoir oyo. Kongo akomi lelo boye na pasi pasi, totiai bapaya jusqu'en armée. Nalandi lelo le pauvre président défunt Kabila alobi, azoloba yango, alobi: quand j'étais dans le pouvoir, j'avais les ministres zaïrois. Et subitement, ministre Bizima Karaha, hein, il a fui le pays parce que il m'a dit que nous ne sommes pas protégés parce que les Rwandais sont partis. Mais Kabila, donc, ça dit, mais l'armée là, cour asali malamu. Hein? Katumbi, il n'est pas congolais. Nyonso wana tolukaki paix. Cour constitutionnelle ezali haute cour, alingaki na ntango tozali toza na guerre, apesa paix nde afavorise Moïse Katumbi akei. Mais Moïse Katumbi comme un étranger akozwa mokolo moko te. Ya mibale, Moïse Katumbi na français ya mokuse, akobeta badiscours na kati ya oni ndenge, hein? Hein? Ya mibale, Moïse Katumbi, soki opesi ye to trois papier mpenza boye atanga yango, akokoka te. Nzambe apesi likabo nde ya mosolo, mais apesi likabo ya bwanya te. Nayebi yango, bato bana bafrançais ya solo bayebi yango. Chérubin Okende, tala moto ene intello, que son âme repose en paix. Okamati moto lokola Kamitatu, Kamitatu, moto wa Kamitatu ozalaki président ya ex président ya parlement, ministre mbana mbana, okoki kosa rebese te, osimbaka chakoti ya Moïse Katumbi? Ata ndeko na nga, non, il faut dire la vérité, hein? Chômage ekanga motema, mpiaka mpe epesaka moto élévation. Moto azalaki lokola Mboso, andima lelo. Nalobi lokola Ngobila longwi awa, Mboso andima lelo asimbaka godi ya Ngobila. Ngobila na pouvoir te, ata bamilliards ya Ngobila, ça se fait pas. Il faut atikala na niveau wana, faut atikala na niveau wana. Ça dit quoi? Kongo ya mboka moko ya soni, Kongo ya mboka moko ya mopotu, mboka moko. Lelo bato baolanda biso bakoyeba problème nini yo na Lorikile? Non, nalobi il n'est pas congolais, il n'est pas congolais, akozwa mpe te. Problème ya prophète John efeyaka nini? Problème na ngai ezali toboyi bapa. Tuna ngai problème nini ya président transition ya Gabo. Alobi Mpona ozala meme mwasi ya président, il faut de père et de mère. Président de la République, il faut de père et de mère. Constitution zaïroise elobi na article 7 mpo obligue na mandat ya président ya République démocratique, le président ya République du Zaïre, il faut être de père et de mère. Nationalité esalaka, mama. Ok, nationalité esalamaka. Article 70 ya constitution mpe elobi yango. Alors bozotondisa baétranger, lobi lobi tolelaka, tolelaka baétranger, tokotonga mboka yango ndenge nini? Mbongo nyonso ya baétranger babomi mingi te, ata bazoi mpe bazotonga awa. Liboso omoni politike ya Mobutu ezalaki ya mabe, bazwaka mbongo baotonga na libanda ya mboka. Politike ya Kabila mpe eyaki opasi, barwandais bazalaki ebele. Lelo politike ya lelo, omona ndenge bahotel, ozomona ndenge bandako ezotongama na kati, mpasi balele pele me balingi batikala awa. Mboka na mboka na yo, moto akobengano aza te. Politike mosusu ezali politike moko sauvage. Tozo moko kaka te, Tanzanie bana botel de luxe oyo biso bakongole toza yango te, ya mbongo ya bakongole. Lelo soki okende balwanda, okomona bahotel mosusu ya biso bazairwa, bacongolais baza biso, même chose. Eza politike ya bonyama, bosusu, ntaba, impoko be. Mboka na soki osoli mabele, ata otonga etage eza 100 ans, ezali mboka na ata okufi, bana no bazala yango. Taxe yaka mindele. Mobutu aleki na ndako combien? Baboto atuna bataxe, bokasa nyonso ekende. Alors soki otongi na mboka na yo, taxe nde koleka. Badéclaration ya Jean-Marc Kabund, bambongo mosusu ekendaka na bajet privé. Kabund ezali haine. Ntango azalaki oyo, ayebaki vérité te. Kabund alingaki ye azala nde premier ministre, mpo mboka yango eza ya bakabund, ezali mboka ya 120 millions bacongolais te. Nous condamnons tes actes, nous condamnons quand même. Mwana mboka na tete ya mboka, ata tozoloba, tozoloba, mama, nazala ngai na ye ti oyo totiaka Kagame misapi kaka na président Tshisekedi, malgré ngai na moluba te, balinga mpe koyamba ngai te na présidence. Mafu, j'ai fait mon travail. Akei awa na trois. Non, nazala moto ya Kabila te, nazala moto ya motu te. Nde foko na position na ye te. Président Tshisekedi, mindale babeti maboko na Brazzaville, baétranger so beti maboko na Brazzaville. Atelemi, alobi totika politike ya ingratitude, ya motema mabe. Mais président akolela kosala nini? Olingi agir ndenge? Mais likambo oyo ya koloba te, kotia bamur, eza likambo oyo mpe Adolphe Mozito alobaka yango. Sikoyo olingi agir, agir na bazolo na bino? Sikoyo alingi agir, atie bazolo na bino, atie bato, azo agir sikoyo, ebima na bazolo na bino. Nous sommes toza na guerre, mboka nde nabungi guerre. Lelo parc Virunga babombarde yango nde lobilobi awa déjà bainfiltre 23 bakoti, bazodétruire mboka na biso, baza koravager kwa. Jean 10 verset 10, président ebisi bango ete botika hypocrisie, parce que ça dit quoi? Politique ya bonne voisinage, non. Kagame kuku dendo bamogigi alingi Kongo lokola likambo. Sassou abima na Kongo, Sassou abima na Congo, atika kopesa bango baetali wana. Lobi bakoboma Sassou na Brazzaville, les Rwandais vont le tuer, batia moto na bango. Afrique centrale eza en danger. Ntango président tozoba guerre, tozobunda yango, ce n'est pas les Rwandais, les Burundais. Nous tozokobunda guerre par les Occidentaux po bayibaka bamatière première biso fele sans contrôle, batongaka mboka na bango, biso mboka ezotongama te. Ntango ayokaka bongo, abengaka ye mon frère. Mais soki abengi mon frère, eza diplomatie. Ndoki bakende ye maleme maleme, mongo baloba mpo akolia kofufa. Il fait la guerre, mama. Bolingi nini? Asombi baminduki, makambo tout, trahison. Est ce que oyoki na Bunaga na mboka nani, Kimbata, un général ya mboka na biso, bagarde présidentielle, sport spécial, bake kozwa minduki na Israel, badi formation, bakei mpo bakobombarde bango, abi otika minduki na bino awa awa, bokende liboso kuna, tokotake bango. Bamona na 01 batorche, oke ba M23 baye, bakiti bancercle, babotoli, babengani, babotoli minduki, baluka komanda wana, akimi, ake. Alors mboka nini oyo armée ezali na kati ya bainfiltré oyo? Bokokani yango, bokokani yango nini? Infiltration nde bokani yango nini? Asala naoki président burkinabé asala article 63: dès que le pays est menacé, agressé, tout Congolais, tout Burkinabé doit devenir militaire. Akabola minduki na bapeuple nyonso ya Est, tosimba yango. Mais soki ayoki yango te, akoéchouer. Soki ayoki yango, bazoprépare coup d'état. Soki ayoki yango te, asala akabola minduki na babana to Est, bakoma kola bawazalendo oyo maimai, bato tu bazwa minduki, guerre wana ekosila. Apartage baminduki, guerre wana ekosila. Eza légitime défense. Soki batuni na nini, abi article 63 ya constitution ya république epesi ndingisa ete au cas agression interne, externe, tout Congolais doit devenir militaire pour défendre territoire national. Mais mawa na ngai mpo nakoma na ngai te, naa moluba te, nakoma kuna kuna. Soki aki moluba, basa abengaka kala, nakoma kuna. Ata nga kofungola mbanga na ngai koloba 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 moto akokangani mongongo ezika mpo nalingi mboka na ngai. Yaka soki babimisanga na eglise na libanda nakosenga mbongo, nakosenga mpe mbongo te. Soki mpeza président yanga mpe na libanda, bambongo oyo opesaka eh, maître Gims ya nini? Gims ako loko nga nalobaka na banzembo ya mabe mabe kosala te, nayebi nakumisa motu te. Banzembo na mabe mabe oyo asalaka ayei 350 000 dollars, 250 ya jet akei. Ngai fo atikali comme sentinelle, Ezekiel 33 verset 5. Nazobundela Congo, bato ebele nakoti conflit parce que mpo na Congo. Ok, c'est la RDC qui gagne. Bango kuna bafandi na bubresa pepele, c'est la RDC qui gagne. La charité mpe odozo kofasa. Mama, ngai respectaka, mais tokobeba na émission, respectaka mingi la Games azokabola biloko na bamarocain. Aza ya na est Congo na jet na ye wana mabe mabe wana, banokabola barescapé na biso ya babiloko. Mais un jeune entrepreneur congolais awutaki kopesa président Félix Tshisekedi chèque ya 10 000 $. Ayoki yo to oloba te? 10 000 $, 10 000, 10 millions. 10 000. Ah mama, mama Tatiana, ata kopesanga 10 000 $, ah, 10 000 $ posala nini? Nga azali 100 millions de dollars. Ah mama, batika lokumu mosusu ezanga ntina. 1 Pierre chapitre 5 verset 5: si quelqu'un l'orgueil wana, orgueil napesa bamona ngai, opesa président 10 000 $. Président asala 10 000 $ nini? Avion président avoyage yango, kérosène pamba ekutaka combien? Président atambolaka, soki azovoyage, pas moins de 2 millions 500 000 mpona tourner na ye poison. Mais opesa 10 000 $, donc ozwi mai otie na mokongo ya koba wana, opesa kuna bawazaleni. Voilà. Prophète John Gefa, tokomi na suka émission. Soki mbela ya kopesa ezali? Mbela ezali te. Ngai nazo apprécier président na ngai mpo na courage ozwi. Dieu, Dieu Nzambe asaka na bacourage. C'est Josué chapitre 1 verset 8 à 9: que cette livre de la loi ne s'éloigne plus de ta bouche, médite les nuits et jour, lève-toi, prends courage. Nzambe aza na courage. Ya mibale, tozala biso tu nsima ya armée congolaise te, biso tu nsima ya 120 millions ya République démocratique du Congo, parce que oyo Virunga oyo banyama baespèce oyo ezali protégé par un niveau international, bazoyoka te. Kagame, Dieu le Père mosusu ye wana moko. Kagame okufa, tokosepela, Afrique mome kosepela. Mais toyeba ete Ecclésiaste chapitre 1 verset 3 à 1: chaque chose à son temps. Totika bafanatisme aveugle. Soki mabe ezali, tokondane yango. Toa na mboka mosusu te, bandeko na nga, mboka na biso ka Kongo. Tokóma Sudan mibale te, Khartoum na Juma te, tokóma lokola Guinée te, mboka moko bamboka mitano. Toza na Kongo moko, babelge bati tokabola yango te. Totala intérêt ya bacongolais, non intérêt ya bapopulation ya pouvoir, non intérêt ya badéputé, parce que bango baya kokosaka biso, bango badondwaka biso, tozwaka intérêt moko te. Babosani article 58 ya constitution, elobi ete matière première, l'or, diamant, tout cobalt, il faut tous les Congolais tokaba yango équitablement. Biso omonaka yango, tomona nini? Mbongo ezalaka ministre ya défense, mbongo ezalaka ministre ya finance, ministre ya budget, ministre économie, mbongo ezalaka ministre intérieur, garde des sceaux, ancien combattant, mbongo ezalaka na bagouverneur, tout cela. Peuple amonaka yango, peuple ayebi yango. Tozala na kifanatisme aveugle te, totala intérêt ya Congo. Congo, c'est notre patrie. Soki elimi lelo, tokomi na pasi mpe na mawa. Tala eloko na kolomi na suka yango wana: telema comme moto moko. Article 63, totelema. Président apesa minduki, gouvernement apesa minduki. Sassou a fait ça, guerre contre Lisuba. Lisuba, Lisuba progressé. Sassou amoni babi: non, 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 na bali napesi bana Mpila, bana Wenze Mongali, tu minduki. Bakimisaki Lisuba, Lisuba akimaki lokolo moko ya sapato etikala wana, akende na lokolo moko te esika kokufa. Sassou wana na pouvoir, nous sommes attaqués. Lokola tozo attaquer yango, bazwa vise chef de l'État, parce que chef d'État akei nzela ya Laurent Désiré Kabila oyo aza kodefendre mabele ya mboka, intégrité nationale. Il faut tokeba, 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 tozala nsima tata oyo, tozala nsima tata oyo. Bandeko na nga, Tshisekedi Tshilombo, tozala nsima na ye. Oyo akoya nsima toyebi te. Mwana oyo boti sepela oyo na libumu, oyebi te soki abimi mwela mboko. Baza envie yango, barwandais pembeni pembeni. Tala motu nyonso omoni mbilinga minkele na police, zwa na présidence, pesa yango, tofungola miso, parce que bazoluka avant élection awa janvier. Quelque chose mabe esalema awa na Congo, bakamata pouvoir par force. Et article 64 elobi moto nyonso akozwa pouvoir par force, il faut totelemela ye. Totelemela ye parce que constitution eza toujours en vigueur. Ata nazoloba boye, ata nini, e bana bato nyonso bazoloba na ngai na libanda na mbula oyo na bana bebe na banani tozosambela bachasse moto ya mawa aza te. Naloba boye, nakoma moto ya Tshisekedi ole nalia nini? Président apesanga nini? Komona namonaka ye te, naza moluba te, nakomona ye ndenge nini? Prêtre azoba solo, nakomona ndenge nini? Nazoba kosa. Tous les pasteurs baluka komona ye, bakendaka chaque jour. Ngefa azali défenseur ya mboka, défenseur. Ecclésiaste chapitre 33 verset 7. Soki nazokanga na raison, moto kwa Héritier azomona président, ngai nakomona président te. Moto lokola Mike Kalamba azomona président, moi je ne peux pas voir mon président, madame, hein? Moto nanga natie mwa moto moke. Moto kwa Mbi azomona président, Mokuna tokoloba te. Ndako Mokuna alalaka nde kuna. Est ce que Mokuna asumaka président? Kakeza koloba te kokwa molubaka dele père. Pourquoi pas moi, madame? Je n'ai pas le droit. Nakokanga mpasi, naloba so bakanga baka bomoboma parce que bozobana bana président mpona nini? J'ai beaucoup à dire au président en tant que prophète. 2 Chroniques chapitre 20 verset 20. Ok, nazali ebele ya koloba na ye, mais on ayebi se soki baprépare mabe ezani. Est ce que nakosi? Nous sommes trahis par les étrangers, bien les tozobunda. Et puis quatrièmement, président, il est bon, très bon, jamais vu, hein? Azali na baseke lokola Mobutu qui aimait les gens, aza na baseke lokola Laurent Désiré Kabila. Ye na wela bazopesa na bisou. Tala na léopard azokangama na bango, mais son entourage sont pourris. Oyoki? Mais mwasi na ye apesa bisou, epekisani. Romain 16 16, ayi kopesa na lipwempe. Soki apesi mama bijou mabe, mais soki apesi mama bijou mabe, mwasi na ye akopesa bijou. Eloko Nzambe, eloko Nzambe asali, moto akolongola yango te. Bijou esaka mwa mwete mwete na nzoto, oza esala mwa mwete mwete, lembo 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 lembo. Mama, bolingo ezaka na guerre. Bazobeta makako nzete be pa mama makako mibale batelemi kuna, bazobeta na banjo. Oh, moto akwe, ozomona babeti somo, bazoli kekekeka, mais somo mosu akobala ye likolo na ye, azobeta banjobi na ye. Bolingo ezalaka na makambo wana. Toza na guerre, mama. Nakosilika na yo. Tosali malamu, tosambeli Nzambe. Oyo bazobinaka bibina bina na bapoto wana, ce sont pas nos frères, hein? Ce sont pas mpe eza na guerre, bandeko bazokufa, bozobetaka baconcert partout partout mpo na nini? To se concentre esika moko, toyeba qu'est-ce qu'il faut faire. Aucun musicien, aucun musicien, aucun musicien ayembeli Congo na guerre lokola Alpha Blondy. Ça ne vaut rien. Ça ne chanter stop à la guerre. Stop à la guerre, ayembi yango mbala boni? Ayembi yango mbala boni? Totala Congo, totika bibina bini na biso. Bapasteur mosu alingo tubuta lokolo moyibi na nyoka, totika nanye moyibi na nyoka, batika nyoka, baboma moyibi. Moyibi ndeko na ye, créer l'homme à notre image, asukaki boni? Nzambe asali esprit également lokolo na badanse yango ya pasteur, bakoma na mikeke awa. Moyibi na nyoka, totika na boni. Papa pasteur, papa pasteur, totika kosaka na Nzambe. Lelo nde moyibi ya solo solo eza nde ye. Omoni Exode 20 verset 7: tu ne porteras pas de faux témoignage avec ton prochain. Biso tokanisaki yo oza mosantu, ozomema ensemble comme il faut, vous êtes extraordinaire. Or que la Bible nous dit, Romains 3 verset 10, personne devant toi. 150 millions, 250 millions, lelo bazobotola bapajero, bazobotola balopango ya badéputé. Or que Mpiana oyo apie Maluku akomi kester na ye na ye tata Godé Mpoyi, mbongo kiu siko ye na Ngobila qui est le plus mauvais. Ngobila ye oyo abengi société active ke sans véhicule engin ezali awa, ebandi na kalamu mpona bopete kobongisa mboka. Tuna ye lwa nini Godé Mpoyi asala mpona bana Kongo, mpona Congolais, mpona babana Kini? Tangelanga lwani. Moyibi na nyoka, moyibi na nyoka, tobeta nanye miso kalikali, moyibi na nyoka toti mokolo moyibi oyo yango te. Couleur ebele alataka wana, bacouleur wana eleki. Nabotama, première fois namona complet Versace. Yani ya mille couleur. Complet Versace. Mama, wana nayebi bakosaka ye. Atelemi na bibo awa nazoya sikoyo, nazobeta nyoka mpenza lingenda mutu. Moyibi na nyoka totika nani? Oh, lelo sikoyo Moyibi na nyoka. ekoti. Sikoyo azotala, azotala, azo aya bo mama. Mopotu eh, simba lokole motali na Nzambe. Nzambe akoki soswani na miso ya bato. Boti kosaka na Nzambe frère. Nzambe acomprendre ke ye mwana na kati ya cope. Aza mama na kati ya cope. Ça dit quoi? Pour terminer, Proverbe 14, verset 27. La crainte de Dieu, c'est la source de la sagesse. La crainte de Dieu pour te détourner au piège des démons. Tika ko condamner bato. Ke yo moko mosali na yango. Mpo na nga, Ye mpe eza commencement ya sagesse. eza mpe commencement ya sagesse, mais avec combien? 8 diplômes ya doctorat. Mais sans eloko, sans quoi, mandat esili, Kinshasa ya toujours. Tala municipal ya Banda ti lelo. Ti lelo. Merci na ba Congolais, ba Congolaises, na bana nyonso ya commune ya Bandalungwa. Tolobaki déjà tokoluka kosala bâtiment ya sika mpona institut Salongo ya Bandalungwa. Tokopesa bino numéro ya compte oyo bobanda kokende koverser. Bomoni mokolo ya samedi ndenge na annonçaki gouverneur ya ville province ya Kinshasa Gentiny Ngobila mwana ya Bandalungwa ayaki kosala pose ya pierre. Atoloba te ke misala sika esengeli ebanda. Yo ozali na moke, yo ozali na oyo, boya tosangana mpona ntombo ya commune ya Bandalungwa. Président Papi Mulala mpe villageois ya Bandalungwa alobi tokotala mpe kala mingi te 5 ancien, pamba te yango nde ezali etelo mpe ya monene oyo ya commune oyo ya biso ya Bandalungwa. Ba condoléances na famille na nga parce que touti koperdre cousin na biso. Nzambe apemisa molimo na ye. Merci à Cécile Osango, la confiante du chef Serge Katembo. Merci na ba Congolais, ba Congolaises, ba bolingaka maman Tatiana, maman Emilie Nzemba ya tous pepele ya Mbetolo Mali Kelemba. Mbote esika okolanda biso, napesi ba mbote ebele na ba Congolais nyonso. Bao bosepelaka na ngai, boyebaki ngai mpe nalingaka bino. Docteur Bertin Itoko, y a pas deux. Topesi yo mbote esika okolanda biso. Balobi l'homme oyo aye pena na ba paradigme. Matondo mingi na yo. Merci mpona nyonso ozali kosala mpona bana ya Barumbu mpe bana ya Lukunga. Tia siège moko fo etikalaka déjà ye. Po Docteur Bertin Itoko, pourquoi pas tolanda. Kala mpe nabelela ete Itoko yango nayoka ye te. Okoyoka ye aza moto ya Itoko, maloba. Itoko, Itoko, panzi nyonso epola awa, ata motema na ngai eloko te. Atala na libumu soki barin to Eh, nini, to barin, atala. atala. Namelaka mpe kongo bololo, Docteur Itoko. Akoyoka mpe koyoka ya yo noko. Noko, noko, Yoka tiki noko. noko na yo, ata abotisi ngai na pouvoir. Yo botiki ngai. Vraiment, merci hein, na ba partenaire nyonso ya maman Tatiana, je vous aime. Maman Sido, maman na Naomi na Peso, ouais, propre rétablissement, hein, Mimi là, il fait à Mokonzi, import export, toujours LKM au service de la nation. Bon retour à Kinshasa na ba Congolais nyonso bozalaki libanda, boye epai ya biso, loboko na motema na linga bino mingi ya Bayaka na Soli bomba na Bayala. Balukaka bato baye Oyo anga babomba. nyonso bamonaka ngai, Eh, Nzambe vraiment. apambola yo. Na Oyo ya biso nyonso bino ozo na ye kuna baye, yango na ngai etina mwa biso na neti bozo mama bozo. Emilie Nzemba, vraiment, Eh, sentiment monaka yo. osala ngai. Eh, Nzambe apambola yo. Nzambe apambola yo na papa tous. Ok, Prophète na lokola John paprika. Le boss de boss, Eh, Eric Lele. eh, Full boss. Banyao kuna batie koloba. Toujours. Betaou, Merci. Betaou, Eric Lele, Merci Betaou. vraiment, merci. Philippe Otuna. Balobi batunaka mpe soki bayelemba Walonga mpe kololemba. président ya ba Vraiment, ya ba Félix London. Otuna. Nzambe apambola Yo ye. nde kololemba kwa. Bana lemba esengeli te totalaka Félix Otuna mingimingi. Merci na bino nyonso. Jean Médard Ewinga, matondo mingi na yo. Hermène Kaba, Sadi Boss Eric Lele azongisa yanga lisusu na lisolo ya Hermène Kaba. Moto moko gentil, kimia, mbote esika okolanda biso Hermène Kamba. Voilà. Merci beaucoup. Tosi émission. Na soki wana Nzambe apambola bango. Nabone bato poto olingi bilakalaka. Oh. Oyo eloko eza te, tika na yo. Hein? Oyo na na banque sikoyo na Western. Botika bosala bato Donc, wana basimisa stylo. Eh, basimisa stylo, aka na 12. Bakata moto na 12. Hein? Bino banga peut-être moto ya Nzambe afandi obeta ye 12. Nasimba stylo nakoma na Western, zela nga wana. Zela, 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 moko mboso, ata Nzambe apambola ye. Ozala zela, zela, mama, bolingo yango ekoyaka te. Nasuki wana, mawa. So na eloko te, obi na eloko te. Yo ofandisaka bato te. Kende na Western sikoyo. Kosala mabe ya bino. Nzambe apambola bino basi. Na pasi na ngai eglise ya libanda boye, osimisaka stylo ya Ya mo- pasi ya osango. 12h30, nazotoka, nazokende. Abanga ata kobanga te. Nzambe apambola bino na suka. Wayambo oyo prophète John Evo aboyi kobwaka. Ya matata vraiment. Merci également na bandeko nyonso baye bokolanda nga depuis commune ya Bandalungwa. Je vous aime beaucoup. Restez scotché branché soki Nzambe azongi te ngai na bino tokokutana na mikolo mizali koya. Balobaka l'église et la presse sont au milieu du village. Mais la voix de Tatiana lutte contre l'inversion de valeurs, vous dit que l'église est le corps du Christ, Christ est vérité, alors l'église et la presse sont dans la vérité. Grand merci na bino banso et merci à mon kulutu ya Bandalungwa ya Dieu Malela. Merci. Kenzo ekeye ezongi. Nzambe apambola. Otikaka bato na 12 na western. Kasi na 12 heures batindi yo na western, ozwi mpe 12. Ozwi 12 esusu. Allez, au revoir.